Guy. C'est pas mal. Mal. Papa oyo mati koto donc ntango basalaka yango yo ozalaka oyo mati koto ntango basalaka yango yo ozalaka. Ata nanu technicien nako. ya suka la tokende malamu bote ya suka la tokende malamu au revoir bakende malamu au revoir la takende kopema au revoir tatili ya bana au revoir mama kende malamu yaya kende malamu kende malamu lata kende kopema ye au revoir lata moke Nakangi au motema revoir lata Ola moke mama okangi motema alata Mbote ya suka lata kende kopema ye mbote ya suka mama kende malamu ye mbote ya suka lata kende malamu ya suka lata kende kopema au revoir lata kende malamu Amina voice na nga mwana mama toyebani malamu la tosembo ekwani kende malamu tatili ya bana na ye nazakamana kende lokola yo malamu wapi lata kende naza moninga kopema malamu moyo au wapi yaya revoir lata kende ah malamu mama bana au revoir Natatiki mama lata Mpasa. kende kopema natatiki ye baskofi malamu Eh, latili kende nazala malamu natatiki kende malamu latili kende malamu kende malamu mama kende malamu kende ezalaki malamu nanu yaya yaya kende malamu emonaki nini au revoir au revoir mesangolela au boye te nanta revoir beauté ya telebisinga suka yaya au revoir lata nabosalaka yo te au revoir lata kende kopema ye nabosalaka au yo te revoir moninga na lata nga kende malamu nabosalaka yo te ndeko na au ngai ye revoir nasala ngai lata ye beauté nasala ya ngai ye suka ye au revoir la beauté ya suka ye natala nga beauté ya suka lata kende kopema ye beauté ya suka lata kende malamu ye au revoir lata beauté ya suka ye au revoir mabokende malamu ye au revoir yayo kende malamu ye kende malamu landrini kende malamu ye kende malamu landrini kende malamu ye kende malamu ye yaya kende malamu ye kende malamu yaya pe bana kimia ye alandrini Alléluia. Bible ezoloba boye ya un temps pour tous. Temps eza mpona moto nyonso, temps ya kobotama ezali mpe temps ya kokufa ezali, ntango moto akoki na kosepela ezali mpe ntango moto akolela mpe ezali. Na Ecclésiaste chapitre 3. Alors sikoyo biso toye kotika ye na ndako esika nde asuka. Esengeli moko na moko amituna histoire na yo nsima na ndeko oyo toye kotika to esika ekozala ndenge nini, ndenge nini moto akoki na komitambwisa, ndenge nini moto akoki komikamba, ndenge nini après liwa oyo bamosusu batikalaka na basusi bayebi ete tokufeli moto ya motuya, bamosusu famille mosusu okomona tanto makambo ebele eye kobima. Me boyeba ete soki moto asi akufi, molimo na ye ezonga epai na Nzambe. Soki molimo moto wana ezonga epai na Nzambe, eza na moto mosusu te aza na nguya ya kozwa molimo ya moto mokufi mpe kobanda kotambola na yango. Bamosusu bazalaka tolotaki, tomonaki, tosalaki ye boye, tomonaki ye place boye. Me Nzambe alobi ke soki moto akufi, molimo na ye eke kopema, esengeli pema mpe na kimia. C'est pourquoi biso tokosambela epai na Nzambe mpo na biso bato tozotikala. Nzambe akoka so na kobatela biso, Nzambe akoka kobundela biso, surtout mpo na bana na bandeko ya mowei. Bamosusu bakotikala na susi na motema efeke bakobanda kokanisa ndeko oyo atiki biso. Bamosusu bakobanda kobe tomonaki ye, tosalaki bo, tobandi kolota ye. Ntango obandi kolota deja moto asa akufi, ekomi deja présence d'esprit de mort. Alors que esprit de mort ekozala mpe malamu te ke ndeko akufi, libota bato babanda lisusu kolandana lisusu na kokufa. Mais ezali signe oyo ezolakisa ete soki ye akufi, bo batikali bamilengela, bamikaba epai na Nzambe, de façon ke Nzambe akona kotambwisa bango. Nde boye biso tokosambela epai na Nzambe na ntina ete Nzambe na nguya, Nzambe oyo asepelaki kozwa molimo ya ndeko na biso mwasi Lanta, Nzambe wana azala elongo na libota mpe Nzambe wana abatela molimo na ndeko na kimia bisika nyonso kino ntango biso mpe tokoya lisusu epai ye azali tozokende, puiske biso ye akoya epai biso tozali lisusu te, akozonga lisusu na bomoi te, mais biso un jour tokokuwa mpe lokola ye. Tokangi miso, tosambela epai na Nzambe. Nkolo na nguya, Nzambe na bikamwa, mosantu na Israel, Nzambe katikati na biso. Nkolo, topusani kati esika na esika na cimetière epai toyei kotika nzoto ya ndeko na biso Lanta. Na kombo na Kristu Yesu, Nzambe na nguya, molimo na ye Nzambe tokabia na kati ya maboko na yo Nkolo, na ntina ete esprit nyonso, bato nyonso, ezala banganga, ezala bandoki, ezala milimo oyo eyaka mpona kotambwisa molimo ya moto asi akufi, na kombo na Kristu Yesu bamona molimo na ye te Nkolo, me ezala kati na loboko na yo, evanda na séjour de mort kino mokolo Yesu akoyeba na kozonga. Nkolo na bikamwa, Nzambe na ngo nyonso, nakabi libota mome na loboko na yo Nkolo, batela bana, batela baboti, bandeko, osiyeba na kobatela moko na moko na ntina ete Nkolo olongola basusi katikati na bango, moko na moko ayeba ete ezali nzela, ezali mpo na biso nyonso oyo tozali kolanda. Kasi moto na moto azala na temps na ye, kasi liwa oyo eutaka na maboko ya bato, Nzambe emona moko te kati na libota oyo. Na kombo na Kristo Yesu, Nzambe na nguya nyonso, makila na Yesu epetola libota oyo etikali, kasi molimo na ndeko epema na kimia na loboko ya tata na biso Abraham, oyo azali elongo na biso na kombo na Yesu Kristo, Nzambe na nguya nyonso. Nasengi ete nkembo mpe masanzoli ezonga na mboka no esantu mpo na bolingo no katikati na biso. Yango wana ebila komitalisa kati ya moko na mokato esika Nzambe, na ntina ete baye bayebaki yo te Nkolo, na nzela ya liwa ya ndeko na biso mwasi, Nzambe babongola mitema baye epai na yo, bakoma basali mpe basalela yo Nzambe na bomoi. Kasi ndeko totike kati na esika Nzambe, molimo na ye epema na kimia na kombo na Yesu Kristo, afin que cérémonie nyonso kosakana esika Nzambe mpe kozonga na biso na bandako Nzambe, milimo ya baaccident ezala te, likambo moko ezala te na nzela na biso, eloko moko te kona kotela biso na nzela na bozongi, kino matanga ekoyeba na kosila, kombo ekoyeba na kokumisa. Topamboli monene na yo na kombo na Yesu Kristo, amen. Awa ekomi likambo ya baresponsable ya famille, soki baza na liloba koloba kokoloba, soki mpe liloba eza te tosambeli, bayebaka toyeba kaka na kokunda ndeko na ndenge esengeli. Bon, ça va. Eloko koloba wana susu eza susu te, lokola toyei kotika ye apema na kimia, ati kobatela mpe baoyo biso mosusu totikali awa, to aza nsima na ye. Likambo mosusu ya koloba ezali te. Botia bafleur. Maloba mosusu eza esili eh? Ok, excuse. Tala nde ozosala. Kuna achili vidi kuna. Jansi. Alobi bakosukola yango. Place wana mpe fana epesi mpasi lopota na balobwaka. Ondima mosala. Ntango ondimi mosala fo ozala makasi.